Bonjour, bonjour, bonsoir et surtout bon après-midi. Et cela ne dépendra qu'à l'heure à laquelle vous allez nous suivre. Bienvenue surtout sur notre chaîne Inès NM officielle. Bienvenue na balandinyo so yakala. Bienvenue na ba onyonso ya sika kande tolobaka na bino toujours et encore. Boyei malamu na chaîne abiso ya Inès NM officielle. En tout cas la famille so kezambala liboso et saleni keno oya kokota na chaîne abiso ya Inès NM officielle kande tokendaka nango to senga na yo s'abonner massivement. Tango ozo sabonaka bongo kobosana pete koplikaka sur ngonga ya notification malamu ngonga wana ezalaka toujours et encore que non à chaque fois que Inès NM officiel akobandotiaka ba vidéo ya sika bokozala directement informé. Vous informer c'est notre devoir, oui bien sûr ezalaka toujours et encore devoir na biso oyo tokotikala koboya te oyo tokotikala kowangana penza teo. Poto yebike à chaque fois que soki makambo ebimi ba dossier ebimi ezalaka toujours musala na biso ya koyaka ko informaka bino. Voilà. Lelo bandeko nanga toye lisusu kande boyebi biso toyaka soki ya koloba ezali tokoya soki ya koloba ezate toko préféré na biso to vanda na biso na bacoin na biso. Lelo toye na makambo la famille kaka dossier ya Bellevie Bella Poutine de l'écriture la patrona oyo ebela bato babengaka la patrona nini lisusu elobi ata bandeko na biso mosusu balobi mama Inès bino bozanga ka makambo te bino bozanga ka ba dossier te bino bozanga ka penza ya koloba te la famille eza pasi poma pe mawa moyen to zanga ya koloba ezate moyen to zanga kobetela sete ezate moyen to zanga ya kobetela lisolo ezate donc kande boyebi biso eza penza musala na biso soki makambo ezali tokoya koloba soki ya koloba ezali te toko préféré na biso to vanda na biso kimia. La famille toyaki kolala tolamukaki ebela batu na bandi balandaki showbiz ya Jérémy Chabani kande na lobaka toujours eza na makambo mosusu oui bien sûr bakoya ko expliquer biso eza pe na makambo mosusu oyo biso moko tomona eza kutu te keno baya koyebisa biso keno mutu kingandi ya mataki mutu kingandi ya kitaki te eza na ba dossier mosusu oyo biso moko tomonaka. Alors la famille eloko nga na koloba na dossier ya Jérémy Chabani biso nyonso tomonaki showbiz na ye oyo salaki tomonaki bongo Jérémy Chabani ayaki kotanga bakombo atangaki bakombo penza o ba inspira ye tomonaki mutu ya liboso ayaki kotanga ezalaki Mams. Oui bien sûr Jérémy Chabani asalaki plein tomona biso nyonso eza kutu teke toloba mabe te mais asalaki na ye plein na ye bato bakendaki ko soutenir ye kande boyebi communauté na biso ezaka communauté ya ba oyo bakolinga yo ba o bakolinga yo te. Alors na showbiz na ye Jérémy apesaki ba remerciement na ye epai ya bato moi bato ezali ba mama top tozalaki ezalaki na ba mama le andaya ba papa le mabana toyaki komona mutu ya liboso mpona ba remerciement na ye Jérémy Chabani ayaki koloba si la bisalo. La famille yango dossier nazo betela lisolo awa nalobaka toujours dans la vie tokoki komikosa biso moko mais conscience na biso tokotikala kokosa ngo te. Conscience penza o tolobaka conscience na biso okokosa kango te. Okoki komikosa yo moko okoki kokosa batu ya mokili mais conscience bakosa kango te. Conscience emata ekita tokosa kango te. Conscience na biso tokosa kango te. Ebele ya batu na bandi bayebi Jérémy Chabani. Jérémy Chabani aza parmi batu o bayebani na mboka na biso. Jérémy Chabani aza parmi ba comédien o bayebani penza ya makasi. Bayebani batu ebele kande na uti koloba awa bayebi tutu Jérémy. Bayebi ye banda lelo ti lobi. Eza teke non eza comédien moko ya sika, eza comédien moko mataki kitaki mais eza comédien moko oyo ebele ya batu bayebi. Alors nakoyeba Jérémy wana ba ebele bazo ignorer ebele bazo yeba te Jérémy bayebeli yo wapi ezalaki ndenge nini pour que lelo baya koyeba Jérémy Chabani. Na sala rappel Jérémy Chabani abandaki ko jouer
depuis moi kala na ba série ya ba sila na ba Belleville tant bazo jouer na groupe Simba Jérémy Chabani pe abandaki ko jouer soki bokotala ta ba photo ya kala ya ba Belleville Jérémy abandaki ko manquer te azalaki toujours présent Jérémy azalaki toujours na bango alors kozala na bango oyo azalaki na bango tomoni biso nyonso succès ya Bella tango succès ya Bella yaki koya de son côté Bella alataki motema mabe te parce que toyebi bato ebele soki ye azwi aolinga te bamosusu bazwa ako préféré kaka ye aliaka bamosusu baliaka na bango te bato ebele bazalaka bongo ako préféré kaka ye nde babetela ye maboko keno ye nde azwi bato mosusu bazwaka te. Ce n'était pas le cas avec Belleville. Belleville de son côté tango akomaki kolia aye kokanisa pe bandeko na ye nyonso o baleka na bango na bagalère ayaki kotombola Jérémy soki ebela bato baye koyeba Jérémy Chabani ezalaki na nzela ya Belleville kandi ye muto ayaki kotombola Jérémy ba ebele ya bato balanda ba interview ya Jérémy Chabani akota na ba chaîne ebele tozalaka na ba audio ti lelo aloba a remerciaka toujours et encore Belleville kandi po soki lelo oyo aza oyo azali soki lelo oyo média social media eye koyeba ye c'est grâce à cette femme qui est Belleville kandi Zambé a touché motema na ye pour na koya kosunga ye alors aye kopesa ba merci et pas Belleville kandi tolanda biso nyonso toyoka biso nyonso eza kutu teke makambo baya kobetela biso lisolo. Mais à ma grande surprise lobby la famille je sais que Belleville na Jérémy bazana makambo o bazo welela bazana makambo entre bango mibale ezo salate mais un homme mature et un homme sage si peut-être ezalaki batuneti ba grâce luzolo soki ezalaki batuneti ba bobo manoka batuneti ba tonton Dako batuneti ba c'est qui encore tonton Gesho tonton Loulou Pierrot Ndombasi soki ezalaki bato wana na spectacle ya Jérémy Chabani soki bango nde bazalaki na spectacle wana soit balingaki abimisa bakombo ya bato oyo basunga ye te soit alingaki asala na ye kaka abimisi bakombo mais kombo ya Belleville elingaki ezanga te ata soki basololaka te mais signe ya reconnaissance kaka koloba teno ata soki lelo o makambo ezosimba te ata soki lelo o likambo tosololaka na biso te biso mibale mais je suis au moins reconnaissant ya mutu oyo asunga ye amatisa ye ezosala pasi ya makasi koya kotala lelo oyo Jérémy Chabani akende koloba kombo ya mams la famille tozala honnête bakuko boolanda mama Inès NM officiel boyebi makambo na zoloba boyebi est-ce que Jérémy Chabani a évolué na SB atikala ko évoluer na SB te tozala honnête omoni makambo o Jérémy asali epa ya mams pe akosala ngo Jérémy aza mutu moko azokenda koyiba mayela bato akendaki azalaki epa ya Belleville donc epa ya Belleville wana mission na ye esili ayebi déjà ke awa epa ya Belleville na si nayibi déjà ba makambo na si nayibi déjà ba dossier c'est fini nayibi nanga déjà na kei awa siko nakende oluka bisika mosusu ba stratégie nini nakoki kosala nango yango bomoni sikoyo ake koluka ba stratégie epa ya nani ya Sila ake koluka ba stratégie epa ya Sila donc pona ye epa ya Sila wana lisusu ayiba mwa mayele tango akomona ke ayibi mwa mayele ale c'est fini encore akoya lisusu kobanda koloba ka ndenge amesana na ye koloba biloba loba na ye aya kosabola se kosabola Sila c'est comme ça Jérémy ezosala pasi ebele ya bato babiso oyo tokanisaka kenon Jérémy azalaka mobali mais eza na bamakambo ebele lelo eye koprouve biso kenon Jérémy aza na ye machari aza penza machari aza un grand numéro 0 oyo penza balobaka un grand moko ya motema mabe ezosala pasi eza te ke bato mosusu bakoya kokanisa o mama Inès NM officiel azokotela Belleville eza kokotela Belleville te mais eza
koloba réalité, koloba pe vérité. Pona makambo tokomi komona na kote ya Jérémie Chabani eza lisusu makambo eza normalité. Eza lisusu makambo oyo esalemaka te. Eza lisusu makambo bandeko na nga oyo ekomi kopesa pasi ya makasi. Babilo mosusu ifo tolobaka. Po soki biso tokoloba te, mutu alibanda akotia yango penza na mutu Jérémie ke makambo oyo sali ata soki lelo oyo efutami te ekozala toujours na batu oyo pe bakufutaka yo. Eza bongo. Mosusu utilizaka mwa maturité na yo. Moni ba école tokendaka kotanga. Tokendaka kotanga na ba école pour que tobima bazoba te. Tokendaka kotanga na école pour que toya ko représenter mokili keno totanga toza ba intellectuel. C'est comme ça. Okoki kokende sur le banc de l'école te ka ndenge okendaki ndenge ozongi, ce n'est pas normal. De ton côté Jérémie Chabani matisa penza ba étude na yo oyo yo otangela. Matisa penza ba étude na yo oyo yo otangela batu nyonso baya kondima keno oui Jérémie Chabani akenda na école. Parce que makambo ozo sala ba agitation oza nango ezosunga nango te. Eko sunga yo te eko détruire pe yo. Elo mosusu nga pe na koya ko bakisa lelo koyebisa yo eza que dans la vie Nzambe mutu atombola kabiso. Dans la vie, Nzambe mutu akitisaka biso. Soki eko arrive ke lelo Nzambe ayo kotombola yo, oyo kotombwama, Nzambe amoni yo, Nzambe a visité yo, alors zala keba na bénédiction na yo wana. Po ebele bazwa bénédiction netika yo. Parce que bazalaki mayele te, bazalaki na maturité na mitu na bango te. Lelo oto obeta lisolo. Ya bango nyonso ekwei, ya bango nyonso ebeba. Eza bongo. Donc maturité surtout na côté na yo. Zala na maturité ya makasi mutu pe azalaka reconnaissant. Moni soki mutu asalela yo mabe na malamu na se ya mokili. Partout okendaka ata soki boswani te. Mais zala na sens wana ya kozala reconnaissant. Po tango ozozala reconnaissant omona pe banzela mosusu Nzambe akoya kofongola na vie na yo. Eza na bato moni Nzambe azalaka souverain. Okoki kosalela bato mabe. Yo kanisi keno ngande na leki bato nyonso. Mais ezalaka toujours na jour oyo Nzambe azongisaka biso. Okoki kosalela mutu mabe. Eumeli nango. Obosani na kobosana. Jour mosusu Nzambe aye kozongisa yo kaka. Epa ya mutu oyo salela mabe. Alors, ezalaka toujours important kotambola na bolamu. Tambolaka na bolamu. Soki ozosala batu malamu, omona pe Nzambe akoya kozongisela yo batu malamu. Mais soki ozotambola mabe, Nzambe pe de son côté akoya kaka batu oyo yo sala mabe dans le futur, dans le passé. Nde Nzambe akoya kotia bango na nzela na yo basunga yo. Sko yebisanga Nzambe aye kotindela yo batu moko oyo ozala reconnaissante. Oye kosenga lisusu aide pa na bango kosukela wapi. Ogobima neti zoba. Ogobima penza neti zoba. Ozangi maloba koloba. Mobala zalaka bongo te. Soki omoni mokili ezobetela yo sete. Zonga zala mutu. Zonga zala mutu. Batu mosusu bango wana basala baninga mabe. Melelo bazonga.